Reçois l'honneur et la puissance. Alléluia, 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 Alléluia. Même si ça traîne, Jésus, je t'élève. Personne n'est comme Jésus. Machine élève Jésus. Mon silence t'adore. Si je suis en vie, c'est grâce à toi, Jésus. Tu es unique. Le véritable Dieu, c'est toi. Ma raison de vivre, si je vis, c'est à cause de toi. Si
le mot à Jésus. Jésus, je t'aime. Dis le mot à Jésus. Ouais, bonjour tout le monde. Hein? Bonjour tout le monde. Bon, moi aussi j'adore le Seigneur parce que comment on dit, elombe na ye, mutunamtana na ya makasi na ye, mutunamtana na secours na ye. Chaque jour on répétera toujours, surtout dans ma famille, bah chinois na nga babaka, vie na nga il fait un témoignage. So ngo sala eloko bi eloko mami asalaki yango esukireke boye nako sango ti oui Bible ezarana mambo nyonso bakoma eya mambo esalama batikela biso Bible ndenge babaka eya lokola exemplaire en fait. Voilà, Bible eya lokola exemplaire, bato nyonso bakutana na Yesu na Bible bavi na bango echangea. Mutu moko takutanaka na Yesu azaki moyibi atikala vine momba continue koyiba non na basi andumba ba changer basi batanga makile katana ba oh en fait batu ba échanger biso ba africain on a des liens ba liens ba coutume et maintenant quand on a Jésus to kutani na Yesu coupé biso ba africain tona ki motema mabe gratuitement. Mutu mso amona ngate me kanda tala na internet asepela ngati. Azope photo na nga memi panganga. Ofanda pe na kwa mobe mwana ngana kosuka boya ya lobana mutu msusu. Biso ba tokutana na Yesu ba maloba batamkile comme nul sans effet au nom de Jésus. Il faut que pesara ba mona nga bien ba langage nga bien. Dans le bien et comme ni les sans effet au nom de Mokondité, au nom de la baronne, au nom de la chinité, dans le but qu'au nom de ma mère, dans le but qu'au nom de mon chéri et non, dans le but bien au nom de Jésus. Comme vous allez coloa ba combo nyonso. Donc bato ba mabe na bato ba zela échec na bo l'exaraton. Banda ko bando ze l'échec na nazaka uno et quitter mata na YouTube. Mbele to sedati to kaka uno. En tout cas, je viens vous conseiller bozo atompe occuper ba vie na parce que nga on dirait na nabino jusqu'à liwa hein kolinga to kufa iso tuno osaki ni na mukili on Alexis ta na via kari ya yoki ozika na posa to kuta na lola après YouTube après nya so sala nde mama nga ebisanga kande na botu boye ndeka koza boya ya okeli felo non kokate ben fa nya so na sala mwana nga to kuta na lola tobi na tembela nzambe esengwana tozo a vie éternelle. Souci wana mama na nga zana ngo pona nga ndinga pe na ngo pona machine. Et pour mes ennemis, et pour mes zozos. Parce que vous avez des zozos, c'est comme si vous avez des zozos privés. Mes zozos. Collectisateur na vie na analyse, na live. En tout cas, je crois que ça va rien vous payer. Hein? Comment na mambo, et ça, on a coulissé, franchement, je vous demande, vous attendez. Yonta ba vie na bino otali bando botamati na ajo komi nini osalite pe osala nini parce que boloba te bofinga te
Boswana te video bima te photo bima te. Quand Jésus a déjà signé, signature ne va effacer te. Pour que tu effaceras ba signature à coutume na makila Yesu. Ba signature à ba démon na makila Yesu. Ba signature à ba lien ba famille tu effaceras na makila Yesu. Ba signature à ba tunion so ya mabe tu effaceras na makila Yesu. Maintenant ce qui est mokolo makila mo Yesu a signé. Comment vous pouvez effacer? Vous avez quand la région. Comment vous pouvez effacer? Bon, effacer on fait la ligne. Comment vous pouvez effacer pour effacer la ligne? Bon, on dit que on dit beaucoup à quoi mire. On dit beaucoup à quoi mire. On a beaucoup de choses que l'on a fait. Ah, l'internet, ils ont dit oh, man, bengi été. C'est qui m'appelle? On a ceux qui. Bengi yo. Karina bengi et Karina lobi na ngana ebisa o inga ko lo babo etika te enregistrer mutu ana chela biso ba preuve. Biso to se da te boti ko kosa surtout mambo na kombo nga. Bole ki satan po nyonso boko sa pona papa e ka boko sa to bu aboya nga boko sa za na sida nyonso boko sa bomoni résultat nango. Siko elo nyonso basala kapo o mona suka nango. La Bible dit vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Bobanda ki na kofinga bobanda ki na nyonso bosali bomoni fin nango. Et puis ça plus grave. Fin wana o pesa no finte. Fin vous allez voir bino beaucoup fata. Bino bomona. Bino ne boza pe ba invité na ya ba table numéro 1. Beaucoup fata fo bomona. Kande bolobanga kisita. Bokomio ana zemi babali ete ba sente te bino bokolo banana zemi te bino faut poser kana langage. En fait, on dit personnalité mon tu rappelle langage. On dit ngana iya na mama Nikita na fali tout le monde à côté là Niki mais ngana na personnalité dans bi Niki lokuta c'est fali. Na tika la wana ti lelo. Yangana so na lobi na Chine na babi ke mami akosati. Et puis mami so a lobby a telemi wana ekite mate simbe mate na tika liwana. Na tato na raté. Pour changer position de pour Bible lobby so za tiedi na nzamba osanza yo. So za moto tika na moto za malili tika na malili. Ko za dele lo moto lobby malili lobby moto ya lo lotamwa na katikati ya prince ba tout ayo. Soit tu as une voiture autant que tu as ta voiture, soit tu as un makolo, soit tu as un vélo qui n'est que tu as ta vélo. Ça na position. Mutu ana voiture ba ke ya kota makolo. C'est nga na landie kuna nga na faute. Yo même dans makolo bi ke te 4x4 ça prend ces voitures. C'est na ke kuna ba tout nga il faut bouger. Voilà. C'est ça. Bino boko changer ba langage te. Bino faut continuer que mami qui cita. Mami est tout là. Oh, bino bolo na obala te. Bino boko mi o te on a besoin vidéo ya bag. Te bino boko senga vidéo ya bag te. Wana bosa nga vidéo baga nani bobo sangi bo confondre mutabali na kisha ses frères na Olivier peut-être bosa nga vidéo bag ya na mobile Olivier bala le 6 novembre jour anniversaire na nga c'est que bosa nga baga mariage Olivier pour nga bino bolo banga na ko bala te siko na bité bag bosa nga ya nini baga nini demande mariage au wapi o bino bana bala te et bon ba to confusion et franchement là comme ça nous ba kizengi hey ba maman bino pe ba boti bino boko liti na ba ajo camarade na moi si jeune faire comme si nous ba kizengi et non koko ma kizengi pona mninga na moi cité c'est pe fona ma kizengi ngaka pona ba jo na ko ma kizengi pona mninga na moi si tani na mo sa bino na nga no ke bino mo de fona va na téléphone na so ki info ki libérer nga ba information na ko mo se kana binzambe grâce ni yo chakati na nga grâce nini Yesu na nga na komisa ba ninga na nga basi chaque fin du mois to régler na bango na komisa bango nze ba régler ma kilo nze na régler le kai yange komo ki nze bongo po mama bino bosala na vie na nga na sala na ba vie na bino te c'est que nga régler le kai il faut nga chaque fin du mois il faut na tala pe ban gêner qui bien on dirait ça rouge on dirait ça le kai nga ce qu'on a pour la nze to andemo ke andemo te oh penzo mo se pe na lobby na likambo te bo moninga na mutema na bino mo boyebi ba oya nga ba yebi na mutema mabedi ah pourquoi bo benga binga nga bozela na kata bino il y a des gens mami point ni seli ko fax vidéo non
mutu na mutana na place oka conseil nga conseil ya mama botanga Charlotte Chombe eksanga ezala mutasali yo mabe zongsele malamu makala moto likwa mutu na ye parce que biso tozobanga nde nzambe et puis soki ozobanga nzambe olobi pe na nzambe parce que nga vana sali comme même ça pe nzambe neti boye anniversaire à Kofax pour nga moko se na cheba pété na zongi mami na vai na trône à la Chine non c'est les vidéos te pour esopanga na miso bato mais pour na yo na ndimi na sopana parce que yo lobi ba dasep so mabito zongi sabolam non ça vidéo na ndimi esopanga na ndimi sabo est-ce que obi résultat au sopa moto mokilite mto futanga Bible lobby Dieu honore celui qui l'honore. Comment j'honore Dieu na mokili bobengi nga ke sopinga mais nga na honorer nzambe na retour nango yé pas honorer nga ka côté bolobi yé ko simba te et y a impossible réputation ma ben nanya rozwe bo moni bogosité en place bon libale ya via mutu libala nga na ko bala mbali monte pona la kisabatu ba mona ke Karine pabalite guna nga ba chino ba ebit tant so bazozonde ba kotsa boko ba te ba chino ba ina sa ba chino père guna nga na vandi na qualité na zo sko vieux sérieux na raisonner bon vieux sérieux na tiki ba aventure ba wesh ezato seka to sa sko pona vie pona ba face à ba petit pour moi il faut boula rapper face à ba petit pour na bana msusu azelongi kitoko mtoki po son mimi oh il est trop beau à mimi yo bi bana bilongo moi ça azelongi mabe da eloba ya be moi elongi mabe za na kilo ko mimi o ko mona vraiment na camarade no mais a elongi mabe so so zotanga miyoyo otaka na msika moi no kitoko félicitations o ko koloba te pesanga mais omoni moi na kitoko bache ba poudre na kingo obi msaso kitoko face kitoko mama de nombo ko ki poso mimi siko so nga na kitoko te na semno de nga mobile na lekini nga kitoko na bi ke so bana bazui face na nga ma bete so ba rater face bana tu faut pas perdre bana tu ba mi su fait là la bonne ya père donc risque ezate na bana risque ezate donc kuna ku bobanga te seza mwana mwasi belle seza mwana mobali bo donc akorat o mwana moko yake kitia matia zui no ko no ndeni nga mo mama no na tata no to na bomoy nga mo mwasi kitoko papa mbali yo ke zola no ni soki na mukuso ngozo zwa mama leki no tane mukonza za kitoko za lo kwa antiese mo ke ndake ilongi mulai lo wa rwandaise ngo ke wapi soko moni mto rozwa tele zwa tata mwasi no kuna ben kikuli ane longi mukia bua kaka basena makuru ngo ke ozula ngo ke ozula so ngaya mwana wana zo kinanya naka azwa zo kitata mwasi ya papa na bango bo bana bo sesa ba jete batu boya oh bag oh bima bo senga bag bo ba site ava bo senga bag na ya bino de aboche bon mi pesa rappel moi Valère en fait Valère va somba ngote ba mi pesa ka au moins ndinga na mi klasa uno muta pesa ngate ngamo na lali na lamkino bina YouTube nga mama YouTube uno pe bon mona ke mate kita bato izala kaka on dirige sko mama YouTube va vendre la kit na bando senga baga fiançailles c'est que non senga baga mampata ela nga baga po na bike wera makamba non senga baga ali ya na baga fiança non senga baga nana quelque non senga baga moi ça papa Lutumba ko tu veuve que son âme repose en paix papa to senga baga ba fiança ba Amazon moni côté non senga moi na vandi ka film à YouTube libale simba tenga na yebo pesa video ya baga fiançailles c'est qu'il faut za makambu sikondo za makambu te de na ndenga Kongo na mto senga baga fiançailles te po c'est mort ponze côté ba momi na gagna bino donc il faut na senga baga mbali ya balia ça tu sais que tu kat ici donc le kaba Nicki Minaj on peut côté ba patana na ba Cardi B to ke no to ko potana na ba français na ba anglais na to komango ya berer Karine lokote niveau na bisote oh mais niveau na binote besoin panique bon point mo comme ça pe encore ça pe le mo bobeti pe kara po bola ça pe na kelote motel pe ke oh aseni yeni kara au niveau na binote Karine lote maintenant là l'isra binote encore un peu na amtankro
Bumende na sala bino. Te franchement, côté encore Nzamba limbisanga. Na linga Nzambe, j'obéis les seigneurs, mais côté encore Nzamba limbisanga. Bino, boko nyo kwama. Na bino pe na bana bwana bana boko la team comme tout le monde a tout yo. Mais maman, Karine, elle représente qui dans ta vie? Parce que depuis que j'étais petite, tu parlais que de Karine. Eh, bino bana bino boko la na kombo Karine na bandako. Bana bino boko la boko na ba téléphone na ka. Alors Karine nga sai sunini. Eh, no fumula live ici ko akoyeba. Bana bino boko la na ba masoro wana. Bino mi bala no ba chaka bino bazemi na kombo na bula Karine. Pona mobali no moko tala o na na yi mendeni ya lobela ka Karine wana. Eh, on dit Karine na moi les gars. On dit fona tala kuna papa ko tala ko tote parce que moi je suis occupé. Sokoto yo. Tokyangua. On y a son comme la Chine me te mobile nembo. Te wana kutu bien. Oh, bino bolobaki ke mobile nga kana sida. Bino fo bo vendre na ke eka akana sida. Bukanse so bolobi bonga. Tellement boyeno e pa nanga. Eka boya e eka linga kete ya bomba ke longi. Bozelina boya e do na boyete. Bomoni e pa nanga simbite bobi bon. Le quoi to sali bon esimite to ba ke mbali na sida. Bolobi ka na sida bo sali be emisa bozui. Do. Si ko ba bobi ba china ba pie mbongo. Do. Et puis ba china ba pie mbongo wana e pesete. Eh, bon, quand tu fais ici le samedi, tu sais ça au dimanche na tongo. Non, dans son nom à la kit. Donc 12 heures, tu n'as pas dit live na retard parce que 12 heures na air à pause. Tu as causé na paix. En plein boulot. Bah dans la Suisse, bah bien des Suisses et pays la remonte na. On a babé na au front. Et puis nous bon na temba mon na senga ici ba chino bon anda ko te ba chino boye vite. Bien on fout na anda ko. Bien on zaki li pape kata na la Chine ni. C'est bon on nga ici na ya. Ka père ça na stop. Comme d'abord, tu sais que la Chine va bien bon et pesé. Bino faut bon loba penza ke te yene nga zabo bilamba la take a défi. Il faut bon loba pe ke yene nga zawana. Beaucoup mo nini? Ke père mtache mkanda na ndako, ndako komi na komboni. Oh mais bino bolba evia na mkanda tete. Oh. Te na sepela na bino nde bokoma ba paparazzi à vie. Si tu le sepeli singa. Non, on a fouli père makasi. Tenga mono on a bimi c'était mais bino ozweli nga relève. Boyede nga na musala promotion pour nga ba na bande na bombelo nga père liboko kana ocha likolo. Er no banda pe ba la vie il faut na vandeli e mo kana boka ke na posta. Ke menatali musala bosala ya makasi kongo ekota ki. Non poster super ti. Bon mon kana ba vidéo ka ya ba fête mais que atal lati ki to ndenga la grande na ba photo na kano bité na poster te pour ti na promotion sur yo sel les ativino de bosenyos. Nga na osai suni. Yep sana yana bani ka kitoko. Na yana la tsonoke lati kitoko. Non lo bani. Kasa la place bien. Na yana tsonoke te dia osai nyoso. Dia osai nyoso. Bino bolwa evi ana mukanda te. Bobi Karina sans papier. Alingi mobile sans papier, ba ona bomba sans papier ba bota bana sans papier. Bino. Osiko lelo mbama bokomi onda kwa Karina ya Belgique ikutu se bo ebite evi mutacha mukanda mazuwe. Azu mukanda we. Oh! Il y a bien un moment où même pas une année. Oh, c'est que vous aurez des informations bien. Il y a on a pas fan, on va respecter, on va pas linga. Oh, il y a des infos assure non. Aux assure non, oh, il y a pas preuve, ou bien argument. Au moins pourquoi on a gagné, bien pourquoi on a battu parce que nous avons une vendu. Et non, le boucher t'aime pas prévu. On a bon moi Yesu mami. Comment on peut ça balinga na basi boye Yesu maman absona zemi na ngolia kanini. Nganga ngopa makasi. Ngana biki banganga basuka kasi ko nganga zana ngana kisasa akati sana nga océan aya ngati na poto o kisi oyo Jésus na renouveler te bandaka na simba wana ti lelo na examine kisi oh bino ifo bolo ba ke efia na mukanda te bino bokolo ba te ke ache mukanda ni awa et puis na sepela no pozo ka ba information na source oh bino bobi mobile irresponsable. La Chine est payée mbongwaya kosela nga fête anniversaire. Si ko irresponsable jusqu'au mukanda ne ayo chananda. O yo bide pas na mukanda nanda il faut payer sa fiche de paye. Oh, bobo sana ka bon na potot. C'est bon na potot, bon na ndeko na pototé. O bata na manzinzi ya famille ya pototé, te faut botunaka. C'est un de chez ndako comme na charge na yi, hein. Mutozo ndako na kombo na parce que nebo lobi na so comme na ndako na kombo e vie réellement. Ndenge bo lobby. Pourquoi pas ta information?
Non, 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 comment que les Chinois, et bien on a fait si penza, bien on a vendu ça dans la table, il faut vendre les bossos. Pour vous payer cette information qui toko. Bien faut vendre dans la table, un peu vous payer cette information sandal, vous payer cette information, ceux qui voient là, ils ont combien, bien vous payer information, c'est bien solo que le coup tapo, on dirait bien au côté de nous et les cam tout droit. Parce qu'on a information, il faut tout chaper, moi va prendre pour pas comprendre. Mon est qui ndako comme na kombo na fils à mon cœur mwana ndako komi na kombo na ye il faut appeler ça ma fiche de paye parce que la fiche de paye pour payer c'est faux à moto salak et surtout qu'il y a Belgique avant na rati donc pour ba ni ndako comme na kombo na c'est ba fiche de paye parce qu'on ndenga salaka ba bazar na Suisse ba yebi pour nga na poto caractère mais na yebi quand même je comme ba bwana mi kanda bino ba kolo poto bino ba to kuta bino bo vimba na poto ebit oui bien toute vérité n'est pas bonne à dire hein siko ou alors ça c'est la fiche de paie le kuta à l'au moins ça c'est la fiche de paie le kuta à Belgique pour ndako comme na Congo te en attendant te pour na musala moi que ça c'est la fiche de paie ils auront atteint ton adresse ton na ba mambe belé ya na attendant te asala na Belgique te tant na te parce que hier soir Belgique ya kaka week-end pas musala il n'a pas ce temps banda ya potona akota kachote mbila ebi ekutu te o ba convoquer papa bunda ki papa zaki na nganda taba kuna ba bitumbe bima ki papa côté ba yiba ki ozalaki te ye penza nante ara loko anga na poto to suka kana ba société na biso ki sasa kuna matia kiti Karine na parquet to suka kuna ndete ya poto donc biso na mbila na ngana mon chéri ba vierge numéro 0 ngana yo singa noka bo changer maloba te bo za ba femme de parole na ba homme de parole ce bobi Karine obotaka te tikala wana garder parole yo de tout le monde a de quoi te capable ko yate ka kobota te lelo ya zana zemi yugo yi Karine wana akobala kate yumo ye oh to moni baga ya demande de mariage te oh muto bala kate siko baga demande de mariage oh yo singa ya nani peut-être Karine Montez pas souki bolim sanga sengande na ye bate na kanisa isa Karine anga wana bolim singa pona ape mutu na kokipe ko salaire na mutu tant musu senga baga mariage ya Karine mususu senga kanisi yanga ya bolim si na musu muki na za mutu mais c'est ça yanga na rappeler bino kake bino boko senga yanga te bino te na bino te mboko senga bino te oh ngande na ozela bino nde bosa ba live bo bake azu mobali moko mabe mobali atina te mobali ayibaka boye oh bino boyaka na lokuta o mobali aka na mwasi mobali asalaka boye oh e bon nde bino pe bo mone mobali na ndenga kitoko bo kanti avanga lingaka te oh alingaka ana ba passé ana ba ex na mais monetinga oh bino nde fo boye ya bino bo baka ke ana mwasi na ndaku Karine alingi mobali ya bato bino nde ce faut boye la biso ba preuve que Karine atie mobali ya bato na ba vidéo botala mwasi ne ye azoloba bino faut boye mela biso mwasi ya Evi oh bino boye la kabiso te ke o Evi ango kutu ya leki na ya lobi boya ko yoka bande ko vite biso to na posa boye mela biso mwasi ya Evi po bino bolobi aza mobali ya bato ya ona nde ko bomba po to ndo banga mwasi na ye Evi ebisanga Karine na mwasi na nga kochelo ni nga te bomba ngai to bimanga na kuzu ya ona ndo cha liboko na likolo boloba bongo po boloba bongo akoka kochelo ni yango te po mobali ya boya mobali ya banga mwasi na ye siko mwasi akufi po to ndo bombo chelo ngit na bande chelo boka Evi na mwani. Si je me rappelle bien, elle m'a craqué qui montait mes sous et que ça va mois de mai. Dans le chel beaucoup. Si le toi en novembre, ça fait combien de mois? 6 mois. Bino molobi qui était nenga chali boko pour moi sina ndaku et mobile en bas moi sina ndaku. Parce que on a tout moi ça koufi. Oh t'es toi on a pour ça tout le monde madame qui coule s'il te plaît. Aya pour se présenter que on a porté plainte parce que ceux qui ont l'équipe mobile avec la vidéo bon mobile ça na moi sina yé na bana na ye
olekisi ebongo to mosusu envoutaki po aleka na bavideo nde to envoutaki ebongo yaya mbila baenvouta yango te. Porter plainte, il faut qu'on se justifie parce que aza ya batu. Oh, biso on a besoin de yambele biso madame Kikundi. Madame aeli biso ba preuve. Nga mwasi na ye, famille ba yebinga, to balana, soit to bota, to sala s'occuper combien d'années, bref, on a pas ça ka to mona mère. Pour lelo so mutu moko ya lali ya lamuki alobi ke ngai nena boye ngande na okay na noka musika te na ozonga na histoire otoyebi nikita lala ke lamuki abinini nzembo ya amo o ya fali wana ya mo ba embelai nikita loba ke to vandele ba analyse to senga ka ba preuve o izola tsake yobo bimana etile ndo to kenda de musika te ngana kate kana mukuse ya yele soka message o fali komena que je suis arrivé po yo bio na zemine. C'est que si on a un zéminé, c'est qu'un mobile notilé. Ah, papa banate. Pour ça, on a 3e mois, c'est que oza. Na kenda la nuna histoire pour fouer là quand on m'a coutu, bien, on a zong ça rappelle nous. To senga ba preuve, moi nda quoi kao to bomai na ba preuve. Pour atwa na poto, atwa na frité, poto mundela senga ka preuve. O yela mundela te ko na mona ita moi na msana butazo lokanga mundela nzimi non. Yele ba preuve mundele tala kingo nga na oto kutata mosana mso oto fina nga kingo kutabwa kinga kutu mbila moni ba preuve yo yela ba ndoto te ba masolo te wala mso ba masolo evi mobali ya batu siko yona tuni mwasi ya evi sa femme légitime akufi to mwasi wana ana ba ndekote mwasi wana kota zaka internet ekoma te pour aya ko réagir pour na mobali na ye mwasi wana yebe mobali wana evi kandi bomoni ana respect mwasi nete oyo barana na ndako ayokota na ba video aye Belgique c'est 10 jours mwasi akose mwasi ni voyager ce qu'on nga akose mwasi ak mission de service amo mwasi ti lelo moniteur bocha na ba numéro na ba nini tam sou mwasi na ba numéro na noté abenga pe aleka na émission tu ka madame Kikula se défendre aloba pe que non mobali na ngai boy boy po bino boloba akana mwasi bomoni lokuta na sone donc na bino bwenga na bino vous allez souffrir bokolo babo au moins ngana comme ça notre niveau que na batu balinga bino bo bae bino ne côté no kina bino ko e benzo lobby likambo réponse exacte to vandele okime après 6 mois nda mambo lo baki yo moko yo changer malo donc aussi ça bino confiance na bato balinga bino bango nyonso bakoma ba chinois po à la base bino mono bo ba chinois bino no ba konzina bango ba chinois po bolandela nyonso soki na chebwe bolobi etikali kaso na yoki libumpa sina sali point bo sali li online ena sala point bo sali li online ena point siko bato yo bazara wana po na ko olobi bien nasko na posa na bango na mono nzela ko na posa na bango po na voile na posa bato na ba benga na ba live na bino po exactement mulai na ko na posa na bango po ba simba voile. Ce qu'on est dans la poste na bango boy il faut bien vous avoir la confusion maloba lelo lobi alobo lobi be bango mo etant que mikolo bo vana na banda oh moi so mo mobali biso to kumisaki lelo lobaki alors comme ina be comme ina se fio azo lokuta non tale soute ngana comme ça bino wana ne côté na okina bino batana pe batala bino ba comme fait que vaut mieux que zera mon Karim colossal live ye mo ba ne vérité yeli bo so lobaka boy tala lelo comme ina boy abosani ke lobaka boy bano ba mona biso bazoba po bato batala biso bato bazaboy tebe ke ba bazoba te ba papa ba maman ngana bike ba na bino bazoba te ya wana il y a des choses maté qui ta je ne réponds pas parce que nabi ke le roi ba bazoba te bo mayele atele ki inane bo mona résultat kati na bino mo sana sala live bo mona ke akosa ki Karim talbe vérité to ki ne mo msika te histoire a Nikita et quand biso se ba 4 mois. Mais na souka na batu nyonso ba journée seigneur so ba kota. Nani aloba vérité? Ou non? Ouais. Bakosa, on est Karine alobi vérité c'est qu'il fallait appuyer mbongo c'est que nana corrompre. Na lobé lo côté doti botikali na soni. Et donc l'observe no bongo omoni soni na ko banga complexe. Nana wa opesa mbongo po ali mbongo na pesi yo te fa pesa. Ponga na leki c'est juste et ça c'est en fait bon le barama kambo yeba ko analyser en côté yo mo refolo ba ke avant le ba ke fallait fouti Karim mo yo mo po fo ke on appelle un journaliste mo fallait fouti Karim na ko ki po futa ngana lobele po anya fouti ngata ke futa Karim
maman yo mo ozwi réponse mpo Karine aleki biso sikoyo so ozwi réponse abongo ngai tant que yo jeune fille jamais okovanda na live oyebake nana apesi Karine mbongo yama azokotela nana fali apie Karine mbongo te esopa yo beta kutu Karine eloko abongo kukoloba te parce que oloba bapesi Karine mbongo oh mais yo kolobaka na internet iti opwani bapia Karine yo te bino so bona makila rouge c'est que c'est ma PC Karine yo ba priorité pour na fali na ba comprendre que makambo na niveau nango mutako ko loba pezango ya mama YouTube siko yo etant que zozo yo finganga yo ko pesa information bon te pour wana eza ko laksa mukili ke Karine alekinga sans que oyeba pour olo kazo kote la fali po ba futie na batu wana lokola batanga baza bato mayele ba basi mabala ba mibali ba papa bana bavandi pe ba raisonner mais oh Karine est journaliste pourquoi ba pesi kaka Karine bango mokata ba mami lobeli po Karine ngale kaka bino siko esali ke yum to senga publicité o lakisi mukili ke ngala leki bino siko yo côté to ba mokende lo ba mukili comprendre moi ce qu'on a vraiment quelqu'un à côté que moi bateau ba pia bino confiance pour moi moi 2 3 personnes na bino il y a confiance parce que moi on a besoin na bango. Donc, la fin de l'année, la Bible dit vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Mais beaucoup de temps, confiance beaucoup dans 2022. Nana posta na bango, faut faire les qui reste. Quand tu es là, na membre, tu as ba maman autorité, tu as ba maman boîte blanche. Il faut ça la équipe nationale la chinois, nana posta ba tu na yebino ya confiance hein. Faut faire la bango, faut na luka chef à groupe wana. Dès tu as une équipe choc, tu as besoin équipe nationale, il y a la Chine. Bango aux équipes nationales le cas de ba ou ta côté na baza bat na confiance na ndenge ce qu'on a kende na bino na bulu yeke asko to côté na monde ba benga un monde de turbulence de so on a volant simba bien pesa baluka yo saka na koto simbi yo simba po ya ma kile obimo na zolo pour rien OK même c'est le niveau serré banini pour moi belo na zela kinde ba ka aeli afinga mibali abato na mobali mabe moni lo na zela côté que na touché te hein pour na moni te commenter monter que mobali o mabe na moni te que mobali o salité na moni te bazozo bo chata ba commentaire a bon aka to comprendre que ya bino bazozo mais ba commentaire sur que vous madame te faut beaucoup ça moi démon boui et ni ça fait biso ya na nzambe ko na lola mo pe satana ningi ça rappelle mo kilinza mais pas mon que te ko mo toucher ako toucher milimo abana il faut intervention bazozo boko ta moi des commentaires mo pe boyi bo bo kata ke mobali na lo ngabe boyi biso pe ko te tozo ko to mi tuna na ngo ko mi boyi na ngo fingi papa e bi ba chino pe bazo akimia na nga fingi biso papa e kai il faut bon tout est non bon mot oh boko commenter te o me bino boyaka ko finga bino boko vanda calme te bino faut bo commenter na ba faux commande ba faux compte na bino il faut bo ba ya sapato ala tezama pe moi mobali o penza oyo boy le sope ba histoire na ye po bo bebe o kota na vie na eto na posa boye biso côté papa via iba aneni nya kota boloko boye biso côté linya abunda bitumba vanda na bar mo bezo yinda zo bunda boye biso mais c'est aussi c'est biso ba mambo na nya na suka pe otanga biso comme société ça rapport il travaille asalaka boye le biso pe comme société pour besoin de information na nyonso boye na suka moi l'établi sa véri pour nyonso boye na lokuta on a dit erobi akana mukanda te na kende na musika te na bokela na ka vidéo ya avion nenga uta Suisse et ka Belgique avion makas bolobi sous deuxième fois na bokela na ka vidéo ya aéroport à Belgique ngamo banda na ya poto na nyata ke aéroport à Belgique ka na kyoti ka perazonga à part y non tanyata sang aéroport à Belgique te banda na ya poto so moni na aéroport à Belgique pour bino ba commander ba partout au monde na kenda ka na kyoti ka peraken pour era yaka yé mo kami yé la randa kuma lembe pour m souvent les fio kita ro m sou basalis kalban r leki de olege na kenda na vanda na ba aéroport na kati ba taxi mo ka bisanga non yara no ko accompagner mais ro ya zilanga kana ndako bébé aéroport à Belgique uponi na posta kango boya ka oloba pete ke ya solo ana mukanda usema che loka kitoke malamu beti bino ngingo boko ka oloba te bino kozela ka ba fai mais côté to kendo nze ba fai peza te na invité bo ça ba analyse nini pour côté peut to kende je vous assure nze ba fai encore ngana ndene ba osala makam na ndene yebi YouTube ba fai nze
ya pasi hein ya pasi ngamo de no ke bino ma pour ne bien bandel bo luka bo créer na bino parce que tu vu que mon diable oh bino bo sala ba makelela na ba benga ngo ba combat o ya accompagner à bénédiction au moins c'est bénédiction zo ya il faut moi combler ya 24 heures avant mon homme a fait la fête anniversaire 24 heures avant vidéo bima ki beto so benga Karine na seka na bikete wana za ba combat o ebange moni dia bénédiction parce que diable a esprit à monak amoni dia modèle feti mobile ya Karine on sala modèle ko lobisa modèle kende world modèle ko modèle habité mon vidéo bima po et démoraliser bango siko biso bato yo to lenda na adoration ba genou malgré to tchaka choko mais na genou choko esimba te pour fukama to lenga kati donc je crois même tanga bimse la vidéo place à ça comprendre que oh tchok oui biso to ba ndoki kati na Yesu on asima awa ko leka il faut leka Yesu obeti no Yesu ka apo beti biso ye ba beta ke to beta biso ndeni donc pour ba nyonso boko sala sauf eloko te ezaka non parce que ndebo ya ko loba na ndebo ya ko kosa biso pe to ko kosa mais nga na kosa na ngate po no loba ke enzamba omona nga mama na ngai bisanga bonga bi eza ko so za bana mwana wa respect wa respectako ata sali mabe o loba ke bon nyoso ba yo kate ye na sombela ta opwa yo kaka e pa nzambe pe ya bongo ndebi no bokosela bato makambo na YouTube po bozo mbonga YouTube ngako tu mama YouTube na koki po vendre na epo kosa likambo po na lia mbonga YouTube mais non kosa te so na eko luba seki na luba ka veri non kosa te parce que non kosa batu oui batu banzimeli nga oui ebo kuna likolo po mtamukila sele lote so liwe ye azaka makasi na pia cotisation mbonga cercueil to tia mbongo to louer salle mbonga libulu biso sko total à mon PC à paiement ya tia mbonga cotisation te ya pesa ande fema gratuitement paiement offaisément ya tia cotisation te a ebi côté a ebi mambo libulu te ya tia ka bord moko paiement donc aux en bonne santé aussi longtemps que zo paiement je te dis que le panier circule encore il y a encore l'espoir biso tona nzambe moko o atala agité garçon moko za chino atinenga voice mami mami sala no bota age kenge na seki donc yone ngomo na age kenge kando moninga na baridi boy kando moninga na 50 ans na nga kando yebi ke menopause ya liboso na nga yeba ke biso to na nzambe o ya pesa sarabana na age nini biso to na nzambe atala age te atala RT ye mambo ana te ya ebika keso ye fasala asali ya ebite ke lo ko mukili internet lo babo ngana sala boy pona ya yebine calcul wana te ene calcul wana te ai de oda poto mo bebe ngako to na nga mama ya bana misa to ngana mama 4 bana oh ya bana ba bénédiction so za na bango lo ba Dieu merci koko ni sa bénédiction na ote occasion de chita baninga yaya po okolela bango to ko chape ba cotisation ko biso batamte ya malamu to bambara na pas journée de cœur avec toi po ba oyo ba obota pe bana ba okufela ba ona ba hôpital oleki ba on elote donc okanza te ke so kolisi mwana komi na 18 o gagner te akoko me lope na 20 ans donc akoko me lope na 30 ans yo mama okunzi alors le quoi mon a bénédiction ba batelaka au moment de merci nous papa et quand on chali sous photo n'était bon au moment de jour anniversaire on a yé jour à bonne année jour à Noël que on l'activité qu'on a été parce que on a dit que asa bénédiction ba protéger ba batelaka yo sans une bénédiction comme c'est une occasion de shit na biso peut être tambo ali quoi bénédiction no to konia tango na suka nango okolela otika lobeta lisolo na ka mama bana 3 na ka mama bana 4 mwana moko akufanga na fièvre te
Quand yo komisaki okazo de shit na biso abeti si biso mabaku biso pe to fuka mi to leli. Donc maya misu na biso so to fuka mi nzambe to leli. Ah! Ya ya. Yo nzambe ndazong sa te. Et ana muto ayebi kozo non franchement. Oyebi nga comment ba te belé ba sala ba makambo tande bo moya Yuda sasaki ba live alobi ba mambo lokuta. Oyebi na répondaki e penza te poanyo. Maman ebisanga la Bible dit gardez silence, l'Éternel combattra pour vous. Yaya, tala siko ke mutu penza ya chio musapi boy. Ndebo ebelinga penza maamu noko. Na litolinga ba actualité potoko tsambon. Mais nga na koma mutachenga pe abo ina vandi calme. Si on a vandi calme, c'est pour cela que moi je suis béni. Kozana maman lokwa yanga, je suis béni. C'est pour ça que ba finga ma Charlotte, bo ka mte ma pas cité. Ba finga ke po la biso ba vina biso so e koma be poto ana ba mama te. Ba vina biso e koma be poto ana ba topia biso conseil te. Ba vie koma be po ba mama balala na ba bar, ba mama balala na mi ba na hotel yon ba vie komi bo. Ba otala ke Karim malgré ba vina buzoba, mais nzamba maman na bango azo assister ye. Na mutema wana mabe ya mwana bafinga mama. C'est bon finga ma Charlotte est moko tu akipaka te batu nyos bafinga ma Charlotte cha mona ba prière. Batu tout bafinga ka maman Charlotte azo bo sambela. Eh. Achaka bango na ba prière. Je m'en porte chaque 23h minutes au sambela na téléphone na conférence. Maman papa et vinanga. Je m'en maman sa prière à clôture elle raconte ici ba combat ba zozo hein. Tokati na biso ngala papa vite se rappeler na police papa vient bi ah maman il va comprendre azotanga maman tala ba émission ngala bi ebi maman te ata qualité ba camarade ba tindi laki abi mais ah na yo ka réparer ba bi ba finga ka inga bi ah ayebi na bi ba finga mais yeso yebi se maman ko tangi ta finga ke maman lobi no yesu mwana nzambe ayaki okufa po biso tozana bomo ika biso batamuki to finga e to sale mabe soki yesu kutu bafinga ebonga mutamuki so bafinga esalini okende mama salva so bafinga ndena olia semulte ndenga na kokote ya batu na batrain ba metro te po bafinginga ndema ambo nzamba baki esama na vina nge katani non mutafinginga sali par na ye makala moto likwa mutu na ye ndenge bible obito sambela pona binyemi na biso ngana kosambela pona bango parce que kolo justice eza nzambe ako justifier mutu na temps et puis nzambe avantage nzambe nza asala ka vante asala na retard te les dieux que nous prions asala ka na temps exact yeko tuna na sala vante ke bolba ke wende fete bandana pourquoi biso celui qui fait du fruit bandana 22h baningo nzambe asala na ba via batu bongo et dit que era fait il fait à 22h era on dit na table 12h et dit que era yo dimanche ça era église asala kana temps exact yeba ki makete yende sikokolo yekolo jugement ya ebisko ko juger atali pe ke yo oboma muto yo mutamona kaote lokwa yo boma ka yo pe ba oboma wana yo so boma mutu 10 ans 20 ans paso bosana koto boma mutu mutamona kaote po biso to banga ka batamuki nasala boite mbila okanga mozo bosa na mutaleki bambila ali kolo otalo boy yepe lo waya ye umela asalo nzira o comprendre nzira zo comprendre te mais yo banga ka mbila koleka nzambe po yo mo ebide ke ndena za boye ndena oyiba soso oyo na Carrefour so mbila kanginga awa na ke kasho ozo banga mbila mais yo zo banga nzambe te bite ke ndengo oyiba mbila mono te batu ba mono namba na no ba mona na mobali ya eba te nzamba o mona yo mama papa yomba ba nyonso to salaka efuta mara awa siko Dieu merci net biso batu to yebi nzambe biso batu mitema malamu mama ata na sali yo mabe eza babenga ngo occasion nana ko salo mabe olobi ke Karino loko asalinga boye ekozongela ye siko bota l'avantage à combat spirituel na ko finga imbécile yo bozong c'est la imbécile olobi ke te makala moto likolo na ye siko avantage ezaki loko anga na JCC na koki ko kata lien
nayebi comment kokata donc nayebi kosala mabe pe nayebi prière nini okosa po mabe ezongelanga te nayebi kokata lien nayebi kozongisa retour à l'expectateur nayebi kozoma kila yesu kokende koefase babiki rouge nyonso oyo esinyaki karina seka te na vie abala te ya bota te ya kobambamba ti ye bakorefule to ye mais avant koefase tozongisa no retour à l'expectateur il faut ezongeli nano so ezongeli osko kote yo kome yanga nga na efase yanga na makila yesu efase ndenge batomona Karim banda nga na kana kimba to sanga yo mkolonia ta poto mamto salo mona ba lelo 3 ans na poto à part ko finga na ko kosela makambo osamani po ato moninga na nzela ya naza na batami na sama kila yesu po yo lali na minui nga lali te na osbongisa journée na nga na pesa ona maboko a prêtre dotoko kutana na yo obeta liso na mona Karim metant ozota mbata obeta na ozana ngote pour moi na bombe journée na makila yesu do oromona ngo obeta ka lisolo na mona mona nzoka za kande salité boy na le kake na ki précédé on l'a précédé wana za disco saint esprit mutasi a programme ki précédé on so ki rendez-vous pas docteur nzamba pesi cette occasion loko lukanga omona nga face omoni nga sko mambunyo so kanaka otali na rendez-vous non yo ka bien te na mono nde na monye boupe fa ki na zipo le mono na lobele na otali na kenanga rendez-vous oui biso mamio sa pasi to na docteur akomisa mamio so pété impossible ezalaka te pa na ye impossible ezalaka kosambela ya mabete ko église ya mabete mais faut yeba pe nzamba combat il faut ba combat spirituel pour oyeba ko combattre ko yeba ko arracher net ngande ngala ba prière na arracher ti kiti na nga YouTube oki mama YouTube mbende na arracher kango na semango na makila yesu le okoko ya YouTube lelo olobi ogangi oningisi osali ba 20k mais kiti oyo ya il faut kata ba pongi minui net nga poso ngo siko esimba te po enga kati mama na nga kati koko na nga kati yange za tout droit po baba babotinga yo zo kata yo moko mama bino na bar em souper na kidiba na hotel ko kata yo na nga yange leka yange ko leka parce que ngana koko na nga chrétien mama botanga chrétien malgré papa kufi akine mta catholique mais ngana koko na nga za koko mukolo ana ba 80 na ndambo omoni côté na uta e ba mona za na étoile oui na étoile parce que so que za nzeta manga e ko bota manga koko na nga sambilaka mama na nga sambilaka donc nga moko mwana ata naza na mokili mate kita prière à koko ya mama na nga nzamba o protéger parce que Bible lobi quand le Seigneur bénit on bénir tina 4e génération so que ça on dit tina 4e génération et so que mama na nga o sambela nzamba biso ozo sambela nazo garder yo na famille na yo donc au côté distraction na ngati parce que au côté distraction na nga preuve mais que nga notre aux ama résultat mon côté parce qu'on a souka tellement nga no leko au comme au fia kisi oui biso to simba kisi pas isso fia kisi oui eh yo ko kandenge biso to akina feti tozo bina tozo lia tozo bina banzemba ba fere ya ba fali na fete yoko kango spo mama bino abi journée na au gêner au liate pour quand na suka azo ka réponse baby c'est fete le kay bien ba tous bazongi bien yoko kango we mambwana bino we mambwana oh bino we bika ke na fete biso soto to bina te biso place to za na fete place esengo ezana ba mata chambre haute siko moto mo so mata o ezara sous plus grave moto bota o ana liloba na vina pour ba maman na biso ba papa ba nzambe na biso asi donc ngai za raso no sama na nzambe na ngai mama na nga na se ya yeba ke ato ya ki fait chokota ki na ndinga lokuta ki o er na romone na rochemwa mulangi o er na romone ya o ka bozo kutanga kuna na zo kata loketu na nzemba fali o ko sala ngel lokote o kutana na aveuglement parce que et ana mutalali na se o binzambe fait wana ne bande nasuka tu es que diable profitera na un place esengo na place a fête mais ba ange na ba circuler kuna kuna oh tara papa via kota na famille royale yebe ndenga zona
bazozo bato na distraction. Bon, moi je vais adorer les seigneurs, hein. On y a qui juste bon moi ça parce que franchement na koko ça les lots sans que nous le bambanzambe. Non, ko ça les lots sans que nous le bambanzambe. Parce que ceux les lots on a bon moi, ils ont grâce na yé. Mambo ezo comme la biso peso ezo comment, c'est grâce à Dieu. Parce qu'on dit nga na ko bali kambata pendant 10 minutes na ça exemple la Bible. Na ça kombo nzambe. Attends, moto à ça dans la société, bien sûr, après ça toujours explication, on peut ça comme exemple. Mon net biso plus to ça la kai, ndé to la ta kabio mon chef na biso oui parce que Eric ali akuna. Biso peut to bi ka koto et pas prêtre. Donc on les karaté sans prêtre, c'est impossible. Impossible. Ce qui pense à l'adoration, on a ça dans ma Facebook et banda ko ça les loté ya mbe na tika kala parce que nzambe asala roi mon pepe. Et puis mon pepe nde yaka. To mona ngote, to simba ka ngote. Na kote kendaka, na kote utaka. Mais ce qui est to santa kango. So zaki na mulungu ki mon pepe, mon pepe bien. Nzamba sala bon. Le roi mon pepe. Oyebite place à outi. Oyebite nzela nini okende. Oyebite mambo esalinga le nzamba sala nga miracle banda mukonini, abanjo préparant mukonini. Oui, mais c'est important, un nzamba osala ozo ceinture ango. Nzamba asala lokwa mpepe. Lokwa mpepe. So mpepe zuyo au ceinture ango, mais place e outi, na place e kende to mona te. Poto simba pe mpepe o kangango boy, to koko kangote mais to santa kango. Nzamba asala apongo. Donc pendant le weke, banda mamna na internet depuis 2014. Toujours na page même si on a sali un mois dans ça l'adoration t'es na zone toujours parce que nga moko na ebi makasi pe na ebi résultat petit autant quand même na école ils rapport na fin de l'année aux résultats moi on a eu 50 on a eu 70 on a eu bah ça il est fait mais ba résultat là tous autant na jour monter ils aura biso inanime. Donc pour nous, oui, adoration on appelle dans salle ceux qui n'a tika kate pendant année plus de 5 ans dans salle adoration na page na parce que nous aura fait ba résultat. Malgré un nzamba ça les arrois mon pépé mon on raté mais to santa la bénédiction de l'Éternel. To santa ka pe aux yeux obité aux apé ya Yesu. Yeye loke le kiki mezate. Na cha choko banda kala mais ba moni ba vidéo na ba photo na fait tu so karino parola mafutani. Car il dit à moi, on habite oh, le bobenga monene leki na komo lukana konda bokomo litama ane vandina enengo bonga yaya kimia on a la paix toi son mikanda toza na société monte to sala ko ba futa biso 10 000 euros toi na biso na no côté ki on a olobake président za no ko na nga mama Denise za mama leki na nga toza na biso na bangote mais on a Jésus qui est le tout-puissant, on a la paix. Bible lobby, hein? Moto azana Yesu azana nyonso. Mais moto azana nyonso sans Jésus. Donc au cause de kitoko, au cause de na babone, au cause de na succès, au cause de na libano, au cause de na bana, ndenge bino bobota ba mama bota. Mais sans Jésus aya na bana no ko tout le biso tolo do na YouTube yeba ke pour ça Yesu o vanda ka babelele o mona sa accident o zangi na ndenga kolele mais soko zana Yesu ata yo lali ya zo protéger ba ange bazona bazo protéger protéger. Nga ya mona bima makolo pe pa nga na bimi makolo pa na ke luka pe pizza. Ngari. Soki na lingi po nga na linga mambo tambola te. Na kimia nyoso parce que na yebi ke boy ba ange bazar. Oh, yalo ko se muto simbi kiso ke na ko renouveler mo. Qui c'est ça là? O biso to na Yesu mabolo nga ka na se. Otika psondeni. Otika psondeni. Otika bisote nga na oyo saka batu nyonso mana ba problème batu nyonso ba komi na suka batu nyonso o miteme lembi ndenge nga pe muteme lemba ki nga ne passé na 2020 neka ko bisabino bo lemba te tango yo kan so komi na suka
Yeba kebeba. Tango tokomaka na suka yeso yako sekure Yesu. Osekure Yesu ngana suki lelo yo. Nzamba lobi ma biso nyonso to yebisa ye. Ma nyonso to sala nzamba yebi. Ma Pauline Chako la cuisette. Monte ma papa de Chris Konde na Santa qui veste à Dior. Pas de Chris. Mambo nyonso tona nswena sisi live na bino. Na skwa basani. Nzamba yebi ke na skwa basani. Ayebi. Me Bible lobi nyonso to kosala to yebisa nzambe. Ata to lobi te ya yebi me Bible lobi nyonso to kosala. Oba programme na biso. Oba projet. Donc oyebisi ebe lokwa mwana ndenge za kolingi obima oye papa na lingi na bima. Au moins comme si yo ngo bima na transport mais tellement sengi permission ay biso za contact bima na voiture. Pour oyebisa ki. Mais toi na ba parents pe mususu okoko lake pété obimi mais maman e moko timba comprendre que er ozongi bi ke mwana o hotel. Mabone kolobano na kosi ba mama ezalaka. Ki obimi na oyo yebi ke na oyebisa mama na kina ba camarade mais yo moko bi pe ke na hotel na mobali mozongi pe anda olaka mama te. Abone pe kotuno. Mais ye moka mama er ozongi atali okabo. Ayebi ka ke oyo autino la na mobali. Matiki na yo yebi ka kende za bi mama biso ayebite. Joana kutu na lala kina Patrick mama biso ayebite ayebi. Pour la vie liboso na o ya sko lokwa nzambe nyonso to sala na otolinga to sala ayebi na ye mais effet que ya ko senge permission na ya ko yebisa ke ba projet na biso ya ko se confier na ye pour asale la biso ana posa teke oya o Karina ma changer na été siko ata na changer te pa na yo mais pas nzambe na amuta masumu ki oui mais na sala effort. Et puis, nous avons rappelé à Nzambe na kingamo pe akavi mokonzi la baronne mami de la Chine Oprah Señorita ou na pitche ba kombwana nyonso na kingamo nde pe ba kena ngabwenenge na kilomboy. Mais pour na you non sa ngote na bi pe ke ba live ba analyse et ça ba ofinga. Mais nga na sanya ngote po na bangi mote po tata kufa mama abiso kutu tie sangwe comme il est déjà et que zo 3 jours déjà bana ba camarade ba bengi do ngasko non sa te ba tu nyonso pe ba ebisi ngana sa nga non sa te po no na nzimi sonyo na senga ba permission donc ngana lo bano olobi na transport papa biso ko zo contact ki na otake moi yo arane maile na classe te mais à respect. Et elle est là, autant avec mes carrés, non, masumu, oui, non, masumu, mais elle toujours présente. Na makolo yesu. Ata na kena ki, ce quand na l'amour que l'on a adoration. Comme ça, l'adoration, na ça, on n'a pas changé, c'est parce que nous reconnaître que même naza lampiaka, naza somukanda, naza na bota te, même ndenge non na bala te boy, nous reconnaître kaka ke, soki kana na bon moinde na telemi boy. Na bela te eza po nzamba linga pienga pema parce que pour adorer il faut quoi donc moto asepela na adoration te au koko longola moi abonnement non longola moi abonnement na on page na nga pour bien bolinga basala mambo bino bolingi te oyo eza page na nga asala on na lingi omoni mo ete olongoli mo abonnement non ok malamu allô oui on compte avant on compte bien bonjour ah merci maman
Tenga ta se na siliki na silika wana na lobi ma après na kanga na kanda ki t'inquiète. Non, il n'y a pas de problème, ça nous remarque. Non. Baminu baminu na olongola na chaka ngona ande ko sa clip mongwe na olongola ba changa ngona France t'inquiète baminu na olongola na mama te on t'a bosso te batebile ba bisenga na longola po na sala ngona France na Belgique Manani peut-être on a bien à Combo sous maman. Pas de problème maman, merci. Na aucun long là-bas merci. Merci maman. Bisous maman, merci beaucoup. Merci. Ok. Bon, et là, il va bien gâter, maman, a bien guiné pour, hein? Je crois qu'elle a bien été qu'il a live. Moi, je vais adorer les seigneurs. Sans oublier, un grand merci à Batunion. Batunion, ça commence à venir dans comme tout là, là, si tu n'as tonton prince, de cause ou non, mais bon. Eh, ouais, Billy, t'as mis le nom. Ce que vous avez comme ici, on benga. Allô, la chaîne. Oui. Oui. Allô, Mani. Oui. On est en live. On est en live. Mani, félicitations. On est la partie à Luanda. Félicitations, vraiment. Zamba Pambolayo. Félicitations, vraiment. Zamba Pambolo qui est liboso. Et si tu as besoin de milieu, si tu as besoin de fingayo. Et si tu as besoin de Bamade, on peut se faire un Pambolao. Enfin, maintenant, on a depuis 2020. Année passée pour les appeler intéressés dans ma Facebook et le retine na linga yo ma ramener surtout ça la na mon on a bêté pour na ba injure ba critique donc il y a des poussa et si na na za chinoise que na za fan na yo en tout cas vraiment nzambe a battre la yo tu es toujours la tête et non la queue tu es toujours en haut et non en bas et Dieu fera sur tes ennemis on marche-pied. Nous avons confondre binemi na yo. Pour déjà confondre binemi na yo. Donc, na CPI vraiment encore pour l'envoyamba. Vraiment, ils ont moi pas si pour l'envoyer sur le téléphone. Ils ont pas en tout cas vraiment la CPI. Ils ont les vraiment la monde a solo lina yo lissus. En tout cas, nous avons pas mbola yo. Pambolo donc aucun mot pour pas sinon vraiment oh t'as que vous allez milieu Nicolo baba ni le cas qui ils allaient qui en a tank ça même en tout cas kabisa mtoto wa mamba wende mbele mtoto yetu usirudi tena nyuma wende accent sana hapa donc si tuko wa Bukavu donc tuko bafani yako donc toute la famille bana tunakupenda sana wende mtoto wa mama ubalamukie bote accent wende donc toute Bukavu soutenons toujours chinois et chinois soutenons toujours notre mamita Karine Mokonzi la baronne et restons chinoises et chinoises jusqu'à la fin. Pour moi, je suis chinoise. Bisous à toute la Chine. Bisous à maman des autorités, à maman Jacqueline Nyonso, à maman Nicole. Bisous à vous tous, on vous aime. Bisous, ciao. Ciao. Hey, mais comme il nous non ça live na YouTube, hein, na ça na adoration. Pour beaucoup mo benga c'est na bina dans la paix, disons Alléluia, Alléluia, Alléluia.
Alléluia,
Jésus. Que les venons du Seigneur. Alléluia. Qui est comme Jésus? Hey! Le monde m'a pour t'adorer. Mon silence t'adore. La bouche te célèbre, oh Dieu. Tu es l'unique. Le véritable Dieu, c'est toi. Ma raison d'être, c'est toi, Jésus. Si je vis, c'est pour toi. Qui est comme toi, l'agneau immolé? Alléluia. Dis un mot à Jésus. Dis un mot à Jésus. Bon, namoni bato baobenga trop, je crois toke YouTube, hein. Toke YouTube pour namoni bato baobenga trop.